okoko prier oza na nzambe mais makambo so na vie po kutela ngo ebiske yo ne pas dire que soko prier ka mutu mo soka inaka yo ko inoka kati nazali bioma na sala ko bominga te mo pianga foti ezate na te so comprendre sala zo sala puis nzela ko kende ko koma timpaka e bana kati ndako mutu atongaka kozanga na kozwa eze fort na yo na ngati destiné ndenge yela okoyi pe kozala na chance na vie te motie courage mbamba ndenge batutu balingela mukile kende osambeli pete mbopambolami kosambela eza makambo kokota lola nzamba kopambola nga a partir ya courage kokuta nga nango pe na debriaka siko na nzela na nga nde nzamba kokrete bato misala malamu bazala po bapusa nga na kopi na sala kaba matisa ngo kende liboso ke bana mibala kisasa période tokomi tambola nekenge lokuta na mibala komi ebele église kolakisa biso lola mais comportement faut yeba c'est trop important soki te base basoso bazaka na mbongo na banki te ndeni basi bazaka mayanga pe bazaka ba fidèle ti liwa mais bakanga na mapangu te. Coucou très chers internautes, fidèles amis, téléspectateurs, j'ose croire que vous êtes de nombreux à nous suivre à cet instant. Bonjour et bon début de la semaine de partout là où vous êtes dans le monde. Et c'est bien moi votre humble servante GS, la patronne à moi Namboka, G comme Gaël, S comme Suga, la patronne comme la patronne de la presse congolaise. Restez toujours branchés sur votre chaîne Univers Channel TV. Donc on a il y a actualité et puis il y a toujours Toli à Péter. Aujourd'hui, je vais recevoir pour vous le pasteur John. Donc, quand on voit les pasteurs, on voit beaucoup plus la prédication, des conseils et tout, qui nous aident, qui nous édifient beaucoup plus partout dans le monde entier, nous les savons tous. Mais bien avant de recevoir mon invité, je dis merci à celui que j'appelle Arsène Leto et les jeunes millionnaires. Pourquoi pas à toi, Francis Mavimpi, là où se repose ma confiance, garçon Paris. Là où tout a commencé. Un grand merci à toi Patrick Moulele, pourquoi pas à toi Dorcas Mouzi, Serge Louko qui est le mannequin d'Orléans, l'homme aux yeux doux. Un grand merci à toi Babel Lunga Mamotema, ya Juliana Mbisi, donc Balobi, ma base depuis Orléans. David Ngunda le père, Marvin Bahati, Christine Azané Wande de mon cœur, Dylan Moulamba, hashtag le vrai. Comme je disais tout à l'heure que je suis avec le pasteur John. Donc aujourd'hui on va beaucoup plus parler na makambo ezokomela biso na mboka vu que pas musal na nzambe akomeka un peu ko aider biso na ko comprendre makambo. Bonjour pasteur John. Bonjour, ça fait base. Donc yo kutuko olonga na yo déjà ba problème pas na yo ezala kama ekota kapenza te place mapakanza ki ndofana. Ouais. Donc na comme ça monter maneti libanga. Libanga pas sera pas problème, mais c'est son cas likolo na. Likolo na. Merci. Donc so comme bon aux à l'aise. OK, mais pasteur John, ton bébé qui est aux Mboula Sika 2020, précisément on a deuxième mois de l'année février. Moi makambo l'équipe moi ebele ba mugwe pe ba fêter ba to ya kolela ndeti ba artiste na biso ba zape na matanga et puis yo poza na ona côté na yo message ni noko pesa na moi o année o en fait bande bandi selon yo année selon nga izaka bien année pas nga tout ezaka bien donc banda adam neva ba bimisa mukili ba tcha bango baya tout ezalaka vrai tout ezalaka faux. C'était son alobani. Tout est vrai, Laxini. Ceux qui écoutent bien, nous sommes sur le bar. En 2020, opportunité depuis janvier. Ma pamboline fungwan. Ma pamboline fungwan, mi te que oh po écoutez te. Les années moni tala. Tout décortiquer ma kambu bien pour te comprendre des stratégies à vite. Il y a la peine stratégie à ba danger d'engeza. Maintenant, ça se comprend. Et ça c'est que toke malem soko priaka okuta na banzaka kitoko tisuka te to za mpenda vrai okoko prier za na nzambe mais makamso na fipo kutena ngo ebiske yo ne pas dire que soko priaka mutu mo soka inaka yo ko inoka kate ako inoka nzambe ndako tasko stratégie ni ko kimelela ye to ataya tche local a permettre na nzela sima o s'en sortir et simba do ezana ba façon moko tala facilité nyonso na so ba no vrai liwa ou lobby côté ba comédien est-ce que liwa libo c'est on a coup fait côté artiste té
et ça côté na bango et permettre na mikolo kwa to tchangoka et bimé belé comme si bakufi trop. Or mu pepe mabende ko le angle wana mais ne pas dire que bango nde bakufi na rare to et ben mo comme ça pourquoi bakei sans que n'importe cimetière avant muto na kufa na ndenge bakufa kufa au moins que na juro pe mukono oya kufi dans l'hôpital au moins ba ka eza combien parce que quand ba to pousse bakufi combien to checker te pour ba ta pousse quand ba chauffeur ya ba moto bakufi combien to checker te na te so comprendre quand ba to ba zelo kwa mutu na kana mais et englobé tant bango kuti bango na kaona oui parce que soit pour ba perdre mutu mais to comme nzambe te comme si kuna comme kanaï te tous les partis à parti toya mukili challenge donc maintenant le 2020 bakimsu ba ina yo bakamo koti et simba tie bango na yo nini ba défaut na ngetali bango na nini ana salia bioma na sala ko bobo minga te mopia nga foti ezate na te so comprendre salo zo sala pin zela ko kende ko koma timpaka e bana kate yo nanga to zana idée que to lamuka lobi po to lamuka banda kala maintenant au moins la biso jeudi to éviter invité sans comprendre oui très bien muki les a compliqué na beta quelqu'un na bimi na mata moto na taxi bis na zuma ka voiture na kena comme place na kenda so ba auto kenda na nzela to kuta ba zu gafu ba kufi ava yo tam to yeba tuti est-ce que le comme un accident sami na moto to na mutuka ndo obeko mata mutuka jamais matakaka yebaka ke ka on de komeli bango pesi biso leçon to yeba vie et continuera pe silaka fin du monde amuté ça so kati motemi tant que nzamba songi te courage mais ne pas dire que lokabi na kokufa na mitika na gigogo na bando tam te courage tout fait nom ah to ça nous ah malembe mama moi tolia pete bato ba tina na ngote azoko takana ba comprendre ngo tolia pete latini tolia pete ça bazia mututu oyo akuti na mukiko mutuka kate tolia pete pesa ka respect ko banda na fourmi na babalen na te so comprendre fourmi akota na mai te à part bambula oyo bete na mikem tia banga mais fourmi ba ke na kacha mai balen na za na te so comprendre mais bakuta na te na bité so na lo ba de zo kende ezo koma biso bato toza na privilège ya kovivre selon grâce nzambe atie nyonso tokuti na mokili ezopesa biso kaka signe ya koakompagne biso na vi ndenge nzambe atia mais valeur ya nzambe atiela moto eza yo na nga ndako moto atongaka kozanga na kozwa eza fort na yo na nga te destine ndenge eyela okoki mpe kozala na chance na vie te motie courage ya mbamba ndenge bato tu balingela mokili ekende osambeli mpe te bopambolami opambolami na compte mapamboli ya nzambe te na compte ya courage na mbamba na ekenge kotosa principe ya vie bato misusu mpe babengami na kobonga me batie goigoi ya bakoboya mosala te goigoi ya koboya korespecte moke oyo nzambe atie na nzela na mpo bakangisa bakoma nango ya mingi bafungwama nayebi te so ozolanda nga okende apres sango na makambo mosusu soki azwi spectacle soki azwi feti na miso babangisa bato asalaka feti mais na vérité makambo ndenge ezokokana na ye eza te nayebi te soko comprendre oyo na baka alambi soso na kobangisa bato na solome na libumu na ye ekokaki ye te nayebi te soko comprendre chez moi baza tala ebele okomprendre mana oyo naza biso bapeli yango mabi tolepete eza nini tolepete eza mipesa anglais keba na vie à moins que yo moko sabote apres kosaki yo balokanga mpo bato biso basabote vie abengama na ye asenga bonga te ye moko soki azwi mwa $50 500 fier te akoti na buzoba ya vie stratégie pa akoza na nyongo mosusu kuna alingi ofuta te ndako na ye moko bana alingi koliesa te boyena bapiaka te mais so akuti ono na nzela tantini boye peti na lela yo abandika $10 yo mpe ntango okende kuna mopao ora bini mopao mpa na bino me na ndako banyongo mosusu maafuta eza te nayebi te so ozokomba totondi biso nyonso baescro boye na kisasa na nga moko paster dona yo bopoza na escro nalobi toza na kati nayebi te so ozokomba oyo eza monde akwata nalati sapate bombai na chaussette me na kati lokolo solo chaussette toboka na miso ko moni côté eza côté mo bita la chaussette kito donc na longa sapate ko boya nanyo donc nayebi te so ozokomba nazo pesa ma périmètre au 2020 mama to na air moko conscience ko bonga fo zaka na mbongo belete bongo eza calculage ete nazwaka moke nzambe apesinga na sukeli awa soki mpona koma lokola baninga te na kokani te mpona pusana nasala nini nde eloko ezangi biso
naso bano makamba mike kosambela eza makambo kokota lola nzamba kopambola nga a partir la courage kokuta nga nango pe na debriaka siko na nzela nanga nde nzamba ko créer bato misala malamu bazala pa ba poussa nga na kopi na sala kaba matisa ngo kende liboso mais ne pas dit que ça qui na priaka na kanga maboko na fa na ndako na bakani na za mutu na za mukila te nde batu wana ba yebele be gise tondi na quartier lipambolo ko mi pete to comme si nzambe sans effet na te ça comprendre to kanyi maboko bima kendo de bio kopi na ngate biso bana nzambe to ko saba kopa boye te kopi yo zo c'est la misala ezate na Congo peso ke na panti o kanga maboko lia wapi parce que pesi nzamba alléluia kaya mako église comme le Paris foot la muka soko tali kuno ko mona mbongo même yesu asala ka ngota kolo muki na te so comprendre to ke bana ba vanti nzamba za Paris foot na permité nzambe faut mériter soko boy ko luka fufune ko bima te na poko ko lela nzala mozana spiritualité prière na yoko yoka na banshi ba ko batela yo mais tongo ti pokwa oko ganga na mokate pendo ko santi kenga na suki ye ete logo le prière qui mi chopé ko bato logo prière qui mingi mi sebe to tondi na ange rien kuna kwata soko sakani ko kenda va on a ce périmètre à vie bato ba yom ki ya nyonga comme si prière logo ndé ndako lipamboli nzamba comme logo la na bandi o ba bani ndako nganga yo ba batei boche bandimi na temps luka sambela base soko boy ko bomba o ko matate comment na kisasa soko moni muto azotanga ka moi 5000 francs bato ba ko tondela logo banzinzi or baby te ka fotanga mbongo o sala kini ni pose mbongo so lona kini batu balingi oluka te pardon muto azoluka abombaka o asa ke loko te so ka beti kalkia te lero pa ya koko esimbi 17 bimelio il faut tout na koma yo sa musana ki journaliste awo tango bomanga nzoto pona ko tambola wana yo yebi tango zo ne fiske monani o ya yebi ta sala ka rien so ka moni ya pesa leki e pesa siko koma yo moko muto sala ka musana o sala ba dépense makasi te ko leka bangunde na ngindi ko nanga moko auti ko yawa ondo moni ngawa mwana ngako kufa kaka na tu nani o no mwana makile sili ndeme o kanche mwana o tena comme ça na 5 mais tika azana ni trace ya ko lusala na vie ni copie ni musala nini siko na tuna ngana ko bandana mwana liboso tio koma na 4 6 otaki zemi ndenge nini so na otala ite na otala basi wana koma ba sedaki mamba to na ba no makambo clair il faut koyeba faut mena kutana mobalo alinga kinga bon monsieur pe na pesi fotité akutana mobali moko ase escroc neti biso ba oyo na lingi yo lito ya pesa na sakai na yo na suka na kusana nini na bwaki siyo bazali mais yeba ngo pesa ko sana modèle wana ba mibale bele ba suka mama ebela mibali bakufi na banzela partir ko sundola bazemi na bango pa bana basi moi si ayeba katia kantsako mobalo ya linga oko mi pesa na bambonga pesa kande bando kantsoko lingio mama tanga ko bimono suka sana nini abwaki so na zemi tango ke notrenga na zemi na famille ozotola ma famille pesa batali ya olokole na mwana yo moko za charge na ye osape na pesa ko kama longa te siko tala soko sali ba farfoli ba munyo na kindimo na mibali muso ndeba pesa faute ndaba chef abo tika ko juger batu na loenge c'est ça keba soko pesa mwana na oli soko kokate so comment ça juger mwana batu pour mwana kindumba or mo ba nda kosa kiye c'est ça o mona pe mibali ba sangani a fille to regretter moi si kitoko boy mais moi si kitoko abebeli pour pana bino na te so comprendre schéma yango moni mama na ngai keba na mibala kisasa période to komi tambola ne kenge lokuta na mibale komi ebele les autres conseils en plus c'est leur personne ça sabino mabala langage nandeni mama ko zano kitoko nde na moni yo boy mabe na bino boy ko pesa mbele ba langage te bo ça na ba respect ko luka donc il doit respect na archive pour tout ça mobile et na pesa respect modèle yo e ko kana donc respect na pas mobile ba to tindo ko tinda ozana souci mobile ya honorer yo mais ye muta honorer yo lingi ete mozana posa batu ba ko tonda batela ndengo bali ola c'est ba pire que na zip na tipe alliance le la bi bino mais mobile auquel libala mo lingi bien exacté na ça souffrir et belle tala soumission comment mabala kala ezanga ka mbongo ba umela mabala na biso lelo mona mwa soko mone be kitoko ba mona bo tala tantine fio penda ko tikite moi sikitoko tala tata mais langage na libala mama nazo peso conseil et na mobali muso katele réponse bo ayini na bano ya bota na yo ata bio moi soko fa na ite ato sengi ba pardon na sima libala komi ya mame mbongo ekatana ba bamba na col basomba na biloko na 12 heures te ko refese ba kino soma na biloko mimi na butu pe ba bamba na mbongo akati pe yeba na bien te
Nate sans comprendre. So ba timbe le conseil na ba quitté. Personne n'a changé. So écoute obi chance. Chance. Ke ba na di ba la chance. Nate sans lo bani. Conseil na zo pesa so yo kinga base. Église ko la biso lo la mais comportement faut yeba. Oyeba, c'est trop important. So qui te base. No mo to la pete zonga. Lelo yo. Pourquoi ça a titre doctorat, licencié, budget na banque, langage, keba, yeba droit à vie. Mutuni na bongi na respect. Libala ba mekango ko mungu ate mama tala Bible. Comment bato akala basi akala ba kumisa ka mibali na bango ko aba. Na himina lo banini te. Lelo te lelo mboko ka je se pese respect fanda mobali ngona ana bagage intellectuel. Boni ko sundola biso to na biso to kola bien na famille. Naza bano mabala lelo. Biso famille so basaka na biso te biso depuis ba papa so ba mama ba koko. Basaka na biso te to bien mobala ko saka na ngata ta. Or so ko ke libala ndima tous les conditions kutina libala wana. Okola kana resho mobala mimena moto ba koni kende. Challenge ngolo ko simba bozongi. So ko lingi mobali linga nyonso. Lelo ezalaka te. Olengi mobile ne bande tabo koti na kate to tombe ba pefe ba mobile ko manipuler bo fa na bani mobile zo benga alongana boni ko nini mobile azato zo tonga mobile na miso ba camarade zo ba makamo mabe ozo finga mobile no ba langage moko ya o tsaka na batunyos alongwa wana zo ba yi wana kuta alongana nyangara kata wana na miso ba camarade o remarquer kana ba moko wana akono porte pa mobile omoni mwasi na yo a impoli on ma se on fa na été asolo ke na mama na lo basoko yo kinga ngana tia ke église te na tia ka civisme de peste la pété ça lelo nzo bano makambo na lo bake mibali mingi batanga pe bana babongo babo jere basi na ndako te omona mobali pena zo famille en charge mais yo mo ka pe ko respecter so bandi ko dénigrer ko finga ko kam na bato ba yeba otena commune bozalaka fo ba yeba tala mwasi yo saka na ngai cha yo pesa ngana zoyo yo lo so komi mutu pona ngai ngana tangisa oti ngana bomba yo ngana sala boy ba mibale bele so so bana mwasi yo kina mwasi mawa otuni mabota na ndenge nini or mobali dirigera mwasi na ba stratégie mais mobali ko ngana robeta mwasi atamba tata so ke baby zala à l'aise oh mama zala à l'aise ngata na kutio na mwasi mobali mususu na mbeto yanga na beta ko tubino kama maboko na pesa mbala na mbote za faute note pour ngana lingaki asa yanga tia komi na yo seke motema na inde pour jamais na ndota malanda kama si partenaire ba ngakengela rete confiance libale za kande bolingana eli soko sana bolingo na mbai na ata kutoke ozaka na mbongo te mobala komona kama pambole ko yapo bozana union mobala ta saka musala salité so bolingana vérité ko tuni ke mapambole pe komi la mobala na mona mobala za commissionnaire mo ka sanga te na poko sachet janga te pourquoi bazana union na mwasi so pozana munyoko mwasi so ka bimate symptôme na ka kimi moko be ko sala bo le kata bato ba le kabilo na mbongo na misu mais na ndako bozana poto kama basaka na mbongo te comment kimi eza bolingana na voie normale bolingwa nzambe na te so comprendre ba so basaka na mbongo na banki tendeni basi basaka mayanga pe basaka ba fidèle tiliwa mais bakanga na mapangu te so musabi ke ba ko point yo te ko yanga partenaire privé ye yo bakanga na mapangu wapi kana za pesa périmètre so biso na mukito kana na mapangu mais Valérie ezate comment tiki muninga bingisa mbongo ebela honorer ça la mariage mukeka dibala des semaines misaka 4 jours na kokote manzaka pasi Luka boy berer nazo pesa périmètre so sakani tozaka kao mukili toto sanzame na bible mais mukili pe talaka na misu tambola ne kenge ko bonga na vie conscience famille pauvre et simbité to kota na lenge bato babonga comme si to kokana miso mona na ndenge moko la vérité to na ba pante le mwana te zéro tanga masako na bar lokolo le kambongo boya ba retour de lembanzo ngande obongate chaque jour na bar ngana ko karate so na meli 3 bouteilles na nimba kate mais ba nyongwa ndako ko futa te le 32 le 33 oyo yebi tata le pangu zela na kofuta ka mikolo ndeko moninga ba futa biso na remaniement mais pourquoi na bar kendaka chaque jour saka tala na ba vérité moko to batala tozo tia vina kaka nzamba pa pambola tela pe motema mutu zo mbongo muke na famille na yo lingi bango te olingi bisengo lokolo bala te mais tango ko zala piaka wana bando kitema tama na kipine sili mupepe omundi ba conseil nyoso ndire mutabungi ba senzenzelanda tout le pena fona sama mbadi ya fufu
bana nga ba diminuer oui ba ka bana ba diminuer so komi pia so komi pia ndo mona ke bana ba diminuer so tiembo na poche qui parta moi sina bana te shikito bari nyoso ya yo musique ate ko lemba faut tombola sapato dende ba sapato na bangwana butone ba taka yombo so tout est na bébé saka pantalon sapato na ke hôtel ngo kuba ndire ba sapato 1965 ya itile ela ba tonga ngoti ba lemba ba bamba ba changer ba chana posa pine na se aliya to changer sapato kwanza ko sa bango western azasoni nga kende baro kobunga ngo tatiaka ngo na moye fandaka lokwa mini nini likola nzete wana tala namona bato wana nga namona bango mpe nga mona zala na sapatu moso kotali koboya na moye kotala te soki kana okende bana kende ozwa poussière à pine oyi poussière à pine naye nango naza kotia poussière à pine otali sapatu bogange ebebi vanda tangi kokauka moke comme lokwa nde botiaka faux de teint nabeti yango na nzete papa ekwoi to nozwaka cirage na mafuta ya mbie natiaka cha na fandisi na poka to na kebar nzembo nyonso ya vive so nakoti na pise po opesa nzela wana tie basete na so ndire sapata poto nabimaka so misike ekati ngban wana sikoyo okamako na nga pa wana ozosika shikito pretre ye tala nazie biso bashema biso tolekatala mais kutanga na ntongo na sapata noko koevanu yango nga feti nyonso nakomaka ntongo te 3e fois noni babakanga na bapolisier ke nakoma na feti mpo na korefese na bondimite beba c'est ça, ça comprendre. Très bien. Oui, oui. Kingango. Donc, ça, ça va te nommer. Oh, il y a nan. Donc, on là. Mais c'est le comme après. Il y a Chiquito. Mais il ça va te monga talanas. Pour qu'on a banque, ça va te na bad. Te kelanga western, nous ceux qui a ma bé ou ceux qui a ni. Mama tala munen. Nakati na chaka ba papier. Ça va dans na chaka loko be fait pumbwe. Natama on question na ko sa ko denda ko misi ko jabwe po ekoya te. Donc na tchaka kali na kati na otama sapato makolo pasi misapi na ngoso na longa na suka fait choix peut tellement ka ko piquer sapato n'importe ça comprendre tout le cas peut-être maka prêtre mon kilo faut sacrifice itala yo ba sacrifice ko simbate yo la ta pantalon ba yaya le kona munene deux femmes pantalon peso ya yoji ka saka komba yoji il faut que nango fait na tala pantalon na kota na 4 minutes ki yungulu na zo bina ngai mamai donc banda sentir wapi beza yoji na sinya yo kota yoji na gumbela bango kota lika yoji ba pesi nga respect ndomo na meleke na lati ndeki funda yo kutana ba boru wana tala yo saka na vita biso non ye biso tala to sa biso to pona maka tika ene bino mama na do vérité o za il faut quoi ta c'est maka musito to sa bongo challenge à vie ndena zolo ba omoni ngapa nanga na kanga faute te mama ngapa nanga obebo beba te yaka toke baboyo yaka to makameza oya vanda o simbi te manfuta la kochaka vika kate to embala moko to kokufa na kolenga ni na senga mukilite ba chama kocha simba te yangani na force kana sukia na eseni so betika kalki biso tu na cimetière man fou 0 sur 100 cimetière na ngata batombolo kwa mukala bilanga ya bache ba marbe to za quartier moko to tiki banda to ke na coin ko menga na longia ni on a laki ba shawarma ba to ba shawarma ba kende cimetière ava biso ba diata 75 ans 95 ans titulaire au sala ba voyage partout que na ba monde est-ce que so sali ba voyage partout au changer teinture de ce côté où essaie aux sur la parfum seulement encore et ça comprend biso tout ça non peut se périmètre kolenga kana vite mais pesa mutunye son respect wa linga kota na kara violet droit na yo silika na kwa ko sala pa na yo na ko respecter so ko tinga ta 100 fois mais so ko kota na ba vie privée na nga comment ezanga mbongo boti bana 5 ya yo ni et c'est tina bota bango yo sala o kolsela nga bango ke bana vie ngana mobola nzama pesi nga bana na boya ndenge nini conseil na pesa yo ko chola ndengo zati olanda na pesa yo pesa vino fale zanga mbongo batela dignité komi chola kate o zama kambuli kaka o ko uma étape vie batu tout ba cholo ba keki ba konso ba bongi un jour kene ka sima zala mbamba na objectif o kama tango koma na suko gagner batu nyoso ba mona ko avant mwana muke vie ça compliqué to mona bato basomba mituka ba renya ba betaka trop ba tira ba ninga ba bola ba kansa ba zanga nzo kande tapa nzambe saki na nuté ba umela ba sala ba 10 ans ba toloma na misala sanité mena suka nzamba se pesa bango bato ba kola bien ba tira na masolo nous on était ba nous on était tika nango auto zanga famille mais kweya biso ba challenger ba fraudeur a fait ba zanga invitation mais ba zanga ko tonda ko le invitation pour la technique de guerre a fait kapona kita lo fundo na fête ngana fête na fraude na ino pona kita kitoko na ba 21h batu na invitation ba benga nanga na kota no na manef jamais na zaka pembele ba mari so ba bi nanga kana sima
Mkemeka ya koko mofema. Bato bakabla bazotala. Oh mwana mama kulutu wape na ndimika. Yo nde nani ye. On tourne kimiselo mama ta pembe. Zalo boko pesa masanga na musika loko zozwa. Na pesa ni baka pesa nyonso libala salinga bien mofema. Mofema. Yo biche mako ko tala. Na pesa ba périmètre ko vivre. So ndo resi na vie. Ba famille tela manka. Kwata. Côté stratégie. Tous les copies kende. Bobenga commissionnaire base. Botunika kuna nake. Il faut na quartier ba ke job penda côté ba copa courage. Ngata na ministre sina to kota lopango babenga kaka yana ne babi ba sopisa lo libanda. Bocha kombo na ngana papier na zo ya. Schéma. N'était ça comprendre. Côté là. Non parce que permettre à challenger. Comme ça on remarque il faut baïbo na quartier que oza ka coopérer debout. Aboya ka kopité ndaku ne olala banzala te puisque ko kwante ko deux fois na quartier ouais muta courage pesa ya benda futaka ba kotala cravate na niveau d'étudiité ba bika nenga bimaka na tonga bimaka na tonga na sachet elo ke zengi ba congolais to fandi ama selo mini butu gouvernement na tongo ya fifi obeta tour ya koko soka pesi to kangia ndoki obarika na tongo kingani na ba no vrai na vie zalaka souple mutu ngola ngana ko bomba nini na motema par nzambo achanga déjà na za na comprenant muki e simba te toke zamba ko sala mabende na za goigoi mais suka bo pianga raison po bino to te to iba kinga za kataka otala na matite avo cha bibi ma ba orge tant cha bina suka to iba ke fala cha bibi ba orge bibi ki fala cha o to iba ke za courage pour ba kopa beta na quartier longola ka soni chere sil fala zwa nzela ko bonga chelungi na moyi oko seka mana batu misusu mais en entraînement courage na suka ba ko betelo mabo pose obima champion paye prix eloko sange bébé na kisasa to ndika to bonga mais ça to le kanzela ko bonga sauf si mutu mbongo ngo mbango kusenga la kisa enzelo bakendera pa bazo mbongo akoboya na kotambola te mwele ki makasi or mbongo yo senga ngai bimela kana nzela mo ya moyi c'est ça la vie n'était ça comprendre bato bele balali on ba chef mutu ko langa kebako nyamala ko la fourmi mona na kabotala fourmi nga zana kende kopi na bango ba to kaka fort pour bazali papa nzinzi yeba kilomètre ba saka ba ken bana nga bosanga na bokendo tasho ma papa nzinzi kwa yiko taba ya fifian wala ma papa nzinzi bazo ken wana zo kama na katanda na salo ba fourmi ba ole ka ba to bwa ken bango me ya monde 2 secondes mona nzia suzu moko bandula sanzela faute na bango te batini bango na mama na te so comprendre makam na zolo ba zonga giga vie. Et puis, comment Nyamalokola, mi selekete? Est-ce que mi selekete? Confiance nini bazakanango basomba katemba keto kindole sabana po batonde. Na tala documentaire ndeke azo sala taba 8 tours. Akia kangi nyama azolia ka pa kolie sabana. Na biki bo mama wane uti yo pour kolie sa mwana tina bombe pe na aja koli après sa mwana zumi pa. Siko biso bat mama na ba no bakamba solo. eloko bomi biso bato mokili toza na souci ya kobonga mais tolingi kotosa nzela oyo kobonga esengaka te mpo tozwa mais tozwaka mbongo kozwa mbongo na tini tobetaka kope kope ya monene na moke ezalaka te tolingi nde mpo na batela mbongo fo ezala na bachiffre oyo nga nalingaka exemple donc mpo na bando batela mbongo fo ezalaka $100 or c'est faux soki nzambe apermettre nga te nazoka bakope ba 5 000 10 000 est-ce que nakozangi konzo mpo nazoka ba 5 000 non 10 000 effectif Mouninga a 25 ans, a sur bakopa ba $100. Gana a 35 ans, nakenda bakopa misala 8 000 francs. Donc les jours na bakaka mikolo se poki na ye. Ngape na pesa ordre na 5 000 na zo aka ta ya cholo kangwa tinda ngo ba mapa na ba secret. Ngana lo ba terrain wana za niveau catégorie vina na ye. Lokola ngana komi kuna tena ba 5 000 na ngana mi pesa ordre. Na zo ba 2 000 na chaka ne konto 3 000. 2 000 na liaka na kenda bakopi na nga na seka mate. Ngamo kokolo ngana zo dresser nga. Un jour nzela nanga nzamba ko sele ko simba ko landaka ne ba chola ka hotel oyo chola yo penda lingi konzo zanga tina nazo tala bino te na hotela ka venir ya lobby un jour na koma moto nana mutaka pienga na vite po fina ngetelema na sala ordre wa papa botaki biso akoli to lembi to kufa che biso ba benga ninga te pesa pa na biso mais lipo ko le fonga moko na débrier si ko na sala ni de moi le zinga bato na calcul tozo kende be église toza na nzambe mais droit ya vite o ebité oya ko tosa to bebisi oya projet to ndimi tokokutana ba Abraham oui mais lelo te toza nanu conseil nazo pesa siko poko malobi challenge tala kaka ba bomba ko lepe lokola nguma te lokola ki dimanche o bomba ti samedi rien ce ko lié lelo ko ti tolete na buto bi na tongo nzala eye ce ko bomba ki te o telenga na miso
est-ce que prière makasi obimisa liba na projet okonena awa kwata soko yebite keno ta ba fumina miso te balela kamaka tu basanga me miso muso te musafa na mira beti maboko mama nzamba tinanga fo faina ya ngungi okoyeba nazo pesa périmètre ona lobisonga mabena yo moko pungesa tika 200 dollars 300 fo mona ko ba biso ah ngana ko kakate hein même ma opinion na mela na boy oya sachete ça va million bien mulangi pesa Canada pire pesa tata sister et puis ça ngamela ko fona za papier mushana kanja ko prêtre pesa ka oyo wana mais ça na ko ingana pompe na guma maloko na otongola kwa ma pompe kwata yo combien et ça fait goût tala ba disait bino ba na vie kaka bino ba camouflage kwa mburia ka bato beaucoup fa répéter ka kotara pour kotara batukal wala timiso wa taba tukal fema kufa oyo taba to mburia mais sangatina azo compagnie nga très bien on a biso vérité que ba na vie oye mukili technique de guerre même camion sika ba pia ngo confiance na prince sa mabulu so mi kota mabulu faut filer ka petit magasin mabulu combien ça ngani prince ko bomisa yo na vie pesa na age botalike ba frame on a mon les hommes ngana luenge okotika ambiance mkoloni ko mi na engagement basi après on tire ba pointe na batu ba bonga ba sela ko konzo kwa titan ba ko do janvier février tout décembre yo moko ela kini nyamala wala ngungi azo signer pomba utuko meme benda ala ngunga bite sona matete na kokufa ngungi signer ye petonga kabima na mwana meli makila bozwa mais yota na ba vérité awa technique de guerre toende mona bato bazo dondo te poko maneti bango calcul kota GAC beta calcul keba copie na ngeza salite mais ni pona mata zonga longa makambele kyo kilo omi pesi ni nyane na la danger sa liboso bilo muso ezate ba na ndaka na kokaka yete akaka rouler sur ni conseil na pesio apolo on a souci comme to kufele be mke na ine famille balingi ba tuté o rataki ndaka na moyi ni moko matongo ke no débrier conseil na pesio lui faut kwata wa comprendre nga bien nga na teka obondi la tin nga na yake na mukila na yake na yo oyebi yaya tanto ba konta ko ta misere to ko ta ba tu luka ko na registre la pelle misere kete obima ngulu ao on tient tu pandi likolo. Merci beaucoup. Mais j'ai une question. Moi, à Poto, j'ai une question. Alors, yo toli a pété, mais ça fait un déroulement mususu ya terre toli a lité à Kanda. Différence ni les ala yo na ye. T'as problème ou pas? On a beta moi ba makofi. T'es na rivalité te. Non, rivalité par rapport à quoi? Na habité, na kipagate peut être un témoin. Na mona im ko mo na fête to zaka na ona mimosa pa mo konzimo be ya auditoire militaire ya Congo mobile. Nde na mona kai mais na kipagate eza étrange makamusu na so na kipagate. Na tela ngana za lokwa ntela train. Saka na bimpembe na derai. Na zaka ngana za. Donc na kipagate na ngape ko yeba te ko tuna te po na koma songe. Et on a beau écouter ma cambabat. Na salle qu'on a salle, on est comprendre. Mais ce que Zali, gloire à Dieu. Ça, c'est des camarades qui ont liboso. Merci. Donc tout fait nombre. N'a pas ça comprendre. Eh, n'a pas bien ça que mukili na tela ngo qualité poto le quoi na fête. Bilo ka fête ba to que la ramutute. To kana guna yo. Et puis yo tem to pia kimbo ngata na pia kimbo to kutani c'est l'invitation. To yo mukili to kutende nzamba cha. Et permettre au sala. Mais ce que tu as un danger conscience c'est ça pour un sou que foota yo. Na te ça comprendre. Biso tout les kana kwata masumu pona ko beba ndenge ça mais elle me frame et caractère no ke ndo kufa age pusani. Ni na se pesa nzambe pona sou kana sana angle na ye. De tout ça. Na te ça comprendre et puis il faut ko sambele ça ngate nzambe na ponanga. Na ba chaque fois ngana ko tika la jamais ko tia mutu kal na vie. Ngato lingo ke ndo simba kisi ya mbongo na ko prier yo. Ah, soko ziela ngadimi, soko baby atali yo. Wami kumba nao. Wami kumba. Alors, yo kanti kisa mbongo pesa ko timizo azwa. Kombe ba ke ba ko sabikira ba bela maboma ba mitu. Ba mikama kana funi na pia kate ogoza kende. Ba mitu na kana zali boma koma na pia nyoso yeba ekuta ote. Bona bisa yo. Tala. Ça comprendre nga. Ogoza un avantage. Omani mukili. Et même on a l'ingété. Mukili ezalo ko le bala makasi. Ato ebi nange ko forcer te. Tike mema yo côté ba mono secours ba bikisi yo tambola ne kengeza na komikitisa muta kokana nyoso azalaka te okomona mutu ba titre bele mais likambo muta pamba mona ngo pete pane combien kaka na te so comprendre vite okokisa na rapport yedanaka yo comment ça na mbongo ngo diriger muta sanga mbongo comment bengo sale musala soko kokaki na musala ngo benga eta soko benga selo c'est il fait na kotano kokite yesa spécialité na ye sala ne malembe pour combiner tala na opeso conseil lelo na vie mwana lo ba chafa pe na ozongela ato fandi même nzoto
makola fandi nye po tozo sole tout na été et non lingana tamba na kende makola ju relève maboka zo diriger pour na mouvement makamyo so na zo le comme na mutu pour na ko penser mais na zo mona liboso zola za na pas pemelanga pas détecter biloko za ko bena te ya mala muno ko za pas meka et ce que beba collecter so les bien kiti sai kati pe bazo yamba ko to yambi biloko le bele ndambe ke na kota santé côté musu côté ya nyen fulu na te so comprendre ndote combinaka na pesa périmètre mi suis pas tel la trajet qui moulé to c'est le camion to token nous autres personnes ça ko ko batin comment on bisi to ko ça OK to kata makolo c'est ça la vie to combina so ko bi droit makamna lo bato ko comprendre vite ko zanga mbongo ezate ko sambela ki mabeto nzamba yebi yo te bote ya mabe ko koma mpaka ezake fora mutute muta permettre que zanzambi tika mutu na vie okutele lié azanga tina zanga te tant que azozala tika yi a fouter na misu na yo mais entraîneur a tika si ça match c'est que ça bien mo jijara mutute pour na difficulté quand ça mingi ba kansa so zana mbongo ebele nde ko tanzamba yebi yo mingi pe mukilo peso faveur te okoza na mbongo ebele pa bato bakubiso mais pas nzambo saki na plan wana te autricher ça l'attention so yo kinga bien ebele bakolisa bana na mbongo muke tala bango salaire muke tilelo baza koma tata mbongo muke bomba bana na batata mwasi yo za na mbongo ebele bana muke metando so ko gérer bango te yo moko nan otanga ba classe ebele makamutu mais so bakutono pembeni impolitesse tina sang mais tala mutu atanga to finga mais pour ça pembeni na sagesse ki mukolo ndira si sa ba classe ebele malamu ate tanga te kote te ko kene ba betela ngo maboko ke bana ba titre le coup mamukili santana sagesse pose na dignité malamu sinon te otengama ezala kwa batu msusu ba seka sapato pe tengama or sapato abetra ba maselo ke naka na magasin sika na lanande lokolela tanga na za forme na ye so seki sapato ko kama yo naka na ngasika lokolo ne nyofolanga mutalinga ko latanga linga ko tambola mingi makolo yango na tengama mingi ke bana batu mingi okutina mukili ti ba kutana ba nifrita kudir bangote difrita mukinde tenga misaye ko zanga ko kende église ezate ke nzamba iniyo ko kende pe église mingi la cité ke na porte alors ko kota mutalibo talibo so keba ko kende église o prière ko tonda ba verset na verset tamba na nzamba sengi te tika mutu mso prière te mais so lali comportement na mo ndenga tambla ke za malamu keba ko changer version yango nga na lenga kate qui que vous soyez ça nengo ça to kuta na terrain to ba joueur to organiser équipe so za numéro 9 tika na défense na tchaka bité mais na kanisa ko bien ko tate na benga mana bonga te mais na mema ki porteur pour na comme ça bateau et si ka monter comme raté na question ba senga merci na zo contribuer na pays tout fait nombre so comprendre nga stratégie est-ce que moderne sur le besoin kota stratégie de guerre nana yaki na nani ondole ngisanga nani ngo banga biloko bilo muninga na moto pona solo mais ka musune bela te nga balengisanga na solo biloko te na mekara na fana pesa mo titre. Oui, ça challenge. Sans accompagner la base. Ok, merci beaucoup, Pasteur John. En tout cas, ça a été un réel plaisir pour moi de te recevoir encore aujourd'hui. Tokomi na Souka, j'espère que ma message déjà c'est vraiment trop capital. Même nga tu na fandi en Asie on a koyi kozwa et je pense que na koyi ko bongisa moi ba côté on a tenga maki moi malamu. Mais tokomi na Souka mon message no ya Souka kona. Le message à Souka ka. Combattant bazonyo ko la biso ba artiste. Te ba combattant bazonyo ko la te. Zaka na temps so moni mutu mususu musika zo kanda kuna bino mawa bino mako saka nanu boko même na classe to saka ba révision ozo ki te pona nini oyeno ba basi ba komaka le chèque mais ba la spiritualité ndenge sala au moni intérêt ya mboka na tous les deux côtés photo lukato eba nini yani bango bazo bebisela bango kopo bazo freiner avancement musala na bango mais bango bazo peksa pe balingi makambe kende pe kaka correct poto cha biso surtout na peto za solution moko wana pe faut tiata maman nazo ba chaque fois au moni difficulté tantôt yo nanga tozo mona lipa kota na place ya mutu zo zanga lipa naza na droit eza risque exemple mutu mususu pa bongezaka yemo kota banda ko pa réussir mutu mususu fa zo fo kota na ba fongoli yake ko sala pa mutu ndazi mbonga ko lesa bana pe babenge mutu na vie so soki mutu azana kudoa ya kunduka yemo kote fali ko na nzela ya mutu parce que mutu ane fala sala pa pese copie a salite a kozali pa wat
bato so benga ma leader te na so na lobani omoni matoi nyoso basi nyoso babota na ndaka mibali bolingo za na kombo moko mais na ba façon différent bolingo mususu mwasi mususu balingana te batanaka na misu nde batana matoi libale bandi mususu bakotikele mwasi lokwa koli auti mboka ta mwasi na yo yeyo mususu pe balingana ki mususu pe aboteli muninga mobali azai camarade no kendo tindo kendo ta soki ni yo pe kuno boteli makama ko mpa ba bale ze bele je na je est-ce que ba nyoka tomba nga ba pesa na bise ça ka fene alors faut yeba nateso na lobani eza boningo na bango ya na fena sana muté chéri tolu kwa mwana bis et puis so nyoka tomi afon mi se pense que boningo mase babeta na pe mon maselo nyoka mase nyoka mobali bakuta wete maselo na kwa zamba biko ta zamba wabite chéri na ngomete na ona nyoko mbala seki tanga tuna misu bwe tangu nya pourquoi mwana na muso bani ndenge fongoli mino ngali ya mu or ko tombola mine za ko seka tala ki pembe na mu asoye bolinga komi nyoka ko ina yanga coup de foudre nateso ça comprendre c'est ça la vie oh yebite tala na musika na pesa ba itinéraire bolingo ezana batu nyonso même ba furmi balingana so balingana katende ki furmi sila nzambe a chabiso tout ezana partout sala esengo nyonso na catégorie nyonso pesa ka résultat ngaso na kewenze na 500 na magana loko moko na sachet atese ko beba mais na sombaki nga mona bitabe ko banda misatu na 100 francs oh bitabe ana e beba likole e beba e bongana se équipe nationale nazaka maître nango ngata ndo kende nga na tura sana ke somba bitabe misatu na leo kana honneur na tomba bisatu na bomona nga kana sombi partenaire na comité nga ndo ponaka ngati quand va sombi nazoko ta dossier na lito ndile na ko senge nyo mama koko est-ce que ça na ko beba te oye kota na kitunga nako bimana ka mbanga ka ata bagarre ne te fona pekisa pona tondi tu abotika boye moni kongo ningi boye te libume tondi po do bitabe bonga liboso e beba na se e bandre kutu na liaka na kota mi ya mo pote baka isa bitabe sur bando tona ndo vérifier on allait koto trop na zonga on se comprend c'est ça vie faut la technique de ghetto na mboka moko kwata longola logique le kate ndako lokoso bana baliaka bien tata fufa ba pa ba joto laka yo bi schéma te to ndo tala to bela kwa chakona sans respect za kwata makambese yindi nate ça se comprend très bien pas tala logique c'est que le kinga ne tingam comme sus na otanga be mo kate le kana ketala mtu na kuchete na zongo na retour piaka na tala be mutu mo ba kosi 1000 fa mbele mbonge ko na pochine c'est na betela ki ozwango na malema na nyacham na telemino na taiba na sali jata te pour les genoux et se fait ngana malewa mais na tubela ki na poko ngabia covid saka na acha utinga na banjelani oye pasteur John to comme na suka mbote na balandi biso mbote na pesi biso to mbote William anona Strasbourg papa na 14 dos base na pesi mbote na Blandine chérie Blandine gros bisous place oza na pesi mbote na Degonanga Zino ça fait la double nationalité sans oublier Vervino papa na Shaul na pesi mbote na ndeko na ngai mimi aiko na Cape Town na pesi mbote ndeko na ngai Pablo Mbamba oyo ya kankokolo na kanti kasasa batika ye na pesi mbote na famille Yuma iko momba na 15 Melissa Venef na pesi mbote na Mel Parfum tasoza Mel Parfum batika yo en gros en détail somme ye penda plus 33 75 39 030 94 wa mobimba Côte Gisnovic yope base ye tampo umela dada plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba et on appelle simbote na ebwangio plus ka Estelle sans oublier ndeko nanga mususo na moni musika puna bandeko ya Turquie o passe to saka na Turquie mbote na bina Turquie bina batu bozana Brésil o bosa na biso bata Brésil ya bino bambote na pesi mbote na bino tu o boninganga na wapi na bagoma kisangani partout na Burundi Uganda na bande kwa Zambie babina ngana Zambie otika biso na tika bino te na bino nyonso na lela bino merci vraiment numéro ngeza 084 75 18 112 na répété pour une bonne compréhension 084 75 18 112 na lela bino faut s'abonner massivement à la chaîne Abisso Univers Channel TV la chaîne Univers Channel TV la chaîne du moment botara to la petit zawa to le baka comme ni na bato bozo ba passa makambo zolo ba pena to zongi na nzela ba news eza ba news yango na yaka na même style mais na stratégie moko ba angle différent mukili to ye poto kufa to sana
Keba na stratégie, eza soko lali balali yo. Weza lera mafuta taba. Nani nani te. Yo nano pesa nga faute les scripts surtout ba tepso na terrain. Keba yo. Eza monda kwata. Courage kana pesi boy. Soko mi linga yo moko na. Keba na kotala makamba bato. Oye mukili oya yo kokisi to motala ba to pesa ngo conscient de l'entraîneur. Okoyeba. Okopikwama. Awa bitala tala okodenda. Okombana lo bawana. Kipe ya yo. Nzamba sunga nde tokutani bala sima vraiment na lela bino tout fort oya yoki mbote na été na sengi pardon na tindeli bino ngo kwa koli vérifier ngo tala so eza mukuse c'est que mbota mutu mususu so eza munene dimine mbota ngo so eza yo c'est que mbote na yo vraiment merci beaucoup. OK, merci beaucoup pasteur John, ça a été vraiment un réel plaisir pour moi de vous recevoir. Notre très cher fidèle abonné internaute, j'ose croire que vous êtes de nombreux à nous suivre. J'espère que conseil o et salibiso tout bien na ba parler batunanga surtout beaucoup plus na Orléans. Batubazola Nangawana na salon Mave Coiffure partout dans le monde entier. Je viens pour bientôt arranger les cheveux na Mave, na salon de coiffure Mave Coiffure. Un grand merci à toi Grady, le grand médio. Tu as été là en train de me suivre. Pourquoi pas à Félix Tigre Noir. Un grand merci à toi Jolie Kalonda. Et Maurice Lombi depuis Tunisie, Lise Pedro, leader mobile sniper, Julia Tutuka, Juju Juliana, un grand merci. Merci à vous, merci de nous avoir suivis. Quant à moi, je vous laisse déjà. Je vous aime, je vous respecte, je vous considère et je vous porte dans mon cœur. D'ici là, portez-vous bien. Big up, Ezekiel.